Au moins la personne a dit bonsoir. Hein. Et Roga, au moins on a l'acheté. Dans ça là, au jour na portable na yo, na l'acheté. Au moins dire au ça là beaucoup manipulé bateau. Au bengi oui, ceux qui frères na yo avant na ganan pila. Yuri, Elenga, au Tindier, à Tinda ba petit oyo à l'occasion ba Rwanda wana ou ba de ba Gwenembangi ou bakula na mpila wana ba finganga mero wa Butinga. Oga. Uyebi kenga na iba sekre na ebele. Ona o tindo na tindo na audio na portable na yomoko. Na numero na yo. Oga. Un. Uye makamba Natali Bumba. O makambo lubanga na Natali Bumba. Na ndengwa kutina nga kina kujombongi pa Natali Bumba. Nandengo loba kiki abote la mwasi na force. Nandengo peki sanga na trina na landra kiki na simate. Oyebi. Oyebi ango. Mbongo yo jwa kepa na ye apesa kiyo na Maroko. Ozo se rappele. Olobi na nga kia mwasi na yo. Roga, ne cherche pas de problème. Koto ba problème ezate. Navanda pendant longtemps. Makambo to zwa biso mbani navanda sui. Makambo non na lobate. Menazo lobo ango pona ah na otina ko na yomoko pona yeba. Avant que bo Dieu kene libanda. Natali Bumba. Kika kanga kyo no? Atinda kingo bambi tu abengo na bureau no? Ozo bosa na mokolo to vana kitwa kinga yon Olivier Dumu. Oto sa la clip ya njembo Simba ye. Makambo lo baka nanga. Ki kia komeme ye sika moko te. Ako chika la koza la ka mwa sinanga. Obo sa na makambo ngo. Me je vois Nathalie avec ki Denis Christelle. Confirmé. Hein? Fou chika lo kuta. O chika ba chantage. Yana ti na moko te. Paye d'abord tes musiciens. Nzembo wana oya Natali Bumba oyo oloba kikika kangiyo atina kikingo bambi tu akangayo ebimate. Jiska ngwa epanani. Nzembo ngwa epanani. Yana maboko nangate. Roga, fais attention à toi. Hein. Na wibi sosa l'attention na yo. Yo, wana ka basi wana tubakaka basi na yo. Belinda est ça. Non, nana moi nana est. Belinda moi si nangai, ce qui président de la République est, que nous rejoignons quand nous sommes nandengi nanga, ce qui nga nazate. Attendengi nga na vana na bimakane. Kayo ba makambo tout ya kayo. Oga nga na lâcheté. Nga so sali o lubinga li kambo. Moi je te connais bien. O monta lo kuta, o monta ba chantage, o tinda ba toba sali li kambo après yo vendi sui. O le kana télé, o tie longi na yo, o ya lo kwa ba béninois. Ou la ksa keno, ke yo kana problème te. Yo la kana kaka, bato baka bana ba problème na yo, bato aluka ka yo ba problème. Alors que c'est toi, yo mouto luka bato ba problème. Yo mouto luka bato ba problème. Portable na yo. Ouye bak portable na yo, ouye pesa nga la bongisa. Komo na unini, iPhone wana. iPhone wana yana telephone, yana ngawa. Naba message yo kotinda Natali Bumba yana nga awa na kacha portable nga ya yo yana portable na yo o bungana kawana nga na retrouvera portable na et puis na kina code nango en plus oga sala attention na yo na ko joba conversation wana na ko jwangu na otiango na la toile koko sakana na bato ko sakana ko kotinda bato afinga mama na ngate. Yuri est moka vanjuani lenga Yuri vanjana a koufé li mwana mwana na koufé na ka Yuri na mota ko te ko mwana e pa na yoti sorcier comme ça là Roga ne pense pas que ndengo wa wana yo comme si o loba ko kemba za paré na yo ou aller pa au sulu mota touché yo ou aller intouchable que o kemba mota a supporte ka yo. Et t'as l'yomoko Roga.
koluka ba problème côté exacté makamba soko ngo konti man makamba natali bumba nako bimisango roga ça la tension na yo ça la tension na yo mokolo lobaki makambongo to vena ki ngai yo Roméo yo na Olivier Doumou na montre et tout que non ça la clip il y a Nzembo il y a Nathalie oko yembe la moi si na yo ndengo lobi ki kiki ko meme c'est comme côté au sala même kiki na cri to kulia make me to kulia to kulia soso to kulia makete olobango no to kulia soso to kulia soso ali to voter président ce qui kiki ngale kana pouvoir to kulia makete tout ça là oyé makambo loba nana ngona téléphone nanga nana ba témoin roga kusakana nanga te mamo ezo tinga ba finga wana a mamo abutinga nga na kufinga yo na kufinga mama note na kufinga ba parents note parce que ba parents no ba kana ba kacha makambo na biso mbalete ndenge Natalia wana ta ndenge nini ata vanya kiki ndenge nini akuchikala kuzala ka mosi nanga ilungi na yo ama beu dok Natalia ndenge wana vanya boy aninga kayo roka sala tension na yo ona tinjo jo na tinjo na portable na yo moko na tchango na portable na yo yongo yo vanja uyuka oya ni numero nanga ngana soki yo zone ngome mama kamabubi na ko memo li kolope parce que ngana na bon monote yakaba même makambo yo lobakana olobana nga yango wana kala makambo na repeter yo soko ninge bimali banda te kanga monoko na yo benga ka bato na yo otinda ka bango te ke ba ko finga bato parce que wana ya comportement na yo ya ko tinda ka bato ba finga ka bato Nathalie Bumba. Moi, c'est Nayo. Aïe, ça. Moi, c'est Nayo. Naka, moi-même, ceux qui vraiment battent en bas, Bimanayo, Nandungo Yoko Lubaba, Loukoutanoan. Continuez ma conversation, Natou, Nabim Sango. Continuez. Nandungo Finga Kiki, tout, Nanango. Nabim Sango. Nabim Sango, Poyo, au lapin. O lapa. Na vandi na kiki. Nga kiki ako konsidere nga. Ako konsidere nga. Na kima kiki pona yo. Makamona lo kuto ako loba nga. Deni Christelle ako esako salo nini. Yo mwana te apia bambongo na ba Romi. A ide ke ba Romi. A ide ke yo. Yo so pese ma soko. Yo te. Yo te. Yo rogate. Na tinde lo jo na yo. Na tindyo, ah, na tindyo, na yomoko do, ya na numero na yomoko. Oga, continue nanga. Continue ka nanga, oko comprendre. Yoko comprendre. Faux musicien. Continue ka nanga, oko continue nanga, oko comprendre. E makambo na olobo yo, General King oba mitoyebi. Oya, a interpella kayo, oba lobi ke disk, disk o nga nanga kina bimisa, e bimate, to longola, njembo wana. Baye biango. Baye biango. Nzembo o to tchani kombo ya joli etoka. Yaki nzembo nani? Nzembo natalite. Soki yaki mo bali ndongo ko lobaki yoko bimana natali. Ifalo tika nzembo ane bimat. Ifalo tika mbongo nzembo ane bimat. Na o loba na kingo bamitu. Ki kingo bamitu ako salanga boite. Azo landa kikina sima benganga a interpelenga ke soki l'arme biso na l'arme tolaka na momoko a vos ordres. Le babon, non? Kiki n'a pas mis le babon, bakana vos ordres. Donc, ce qui est là, et Kiki a le binaye, a si l'anneur aussi l'anneur. Le kouta, yon to le babon, ba témoin en gabali. Y a te que non, baki nou le babon, kabaki n'est de gauche à droite. Romi Olivier Doumou. Na Chris Cray, na yo, na kata sal, koto toko sal, clip on a ou fiyana ou binamotaka. Nana fi nana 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 image tout nana banjembo tout nana ngo tout na portable na yona ba conversation au tout ko lobana WhatsApp na komba kiki tout yananga
Ça, là, deux, le global sous ça, là, sous deux bêtises. Au moins, on a bimé ça. Sauvage. Bato ba finga nga ba finga mama nga na ko finga mama note. Na ko finga mama non ni mama non na ko finga ni papa na yo. Nga na finga yo ka yo ga. Pour yo mutu luka ka ba makamu na finga ka yo. Et l'on m'a beba mine polanya ma. Faux musicien. Même na mikono ba pamba tango yimba. O yo ka solo na mikono. Mikono sur la toufi niama.